Bozala likonga, baleki na ngai, baya na ngai, bandeko na ngai, bozala likonga ya minute na heure na montre mpo bayeba yo, bapesa valeur. Soki oza likonga seconde, otambola pamba pamba, bapesa valeur te. So batuna motu heure, ayebi 15 h 30 20 secondes to kaka 15 h 30. Ya petit taka, petit na nzoka akomi ligwa seconde, nani apesa confiance? Pala biso ligwa heure, tobumelaka mwa place. Bonjour, bonsoir, très chers fidèles internautes, à tous les abonnés de Early Chikeva Kimbangu TV, Babi chaîne ezaka moko chaîne Pifo. Et soyez le bienvenu à tous les abonnés et nouveaux abonnés, bien sûr. Et pourquoi pas aussi dire un grand merci na bato tout ba soutenir biso de près ou de loin, le roi ba Ginette Voezolo Babi mwana poto ya sole, pourquoi pas ah, Maître Chikeva de London. Ya bambote ebele na bino tout vraiment bozalaki wana branché, scotché sur Erli Chikeva Kimbangu TV dans notre émission Grande Ampleur avec votre journaliste Gary Segalanote, le gaga de la presse, autrement dit les mineurs de la presse congolaise. Un grand merci aussi à ma boss Erli Chikeva Babi, moi solera bien vraiment na ba oyaye, et pourquoi pas aussi à mon ingénieur Montréal à 12. Un grand merci na bino tout bato bozali wana mpona kolanda biso. Serrez bien vos ceintures parce que makambo yango bozelaki yango oyo. Sur ce plateau, je suis pas seul, je suis accompagné nave monga asololaka kitoko, alobaka bien, donc déjà même langage avec Montréal a élargi plateau. Bomona ve na nga oyo asololaka kitoko, Blanchard Mosaka, ici déjà sur ce plateau, à qui je dis bonjour Mosaka. Bonjour, ouais, santé pepele nga. Soki papa chéri aza bien, donc seke biso bawagon na ye taka ye moto atrain aza pepele bo biso bawagon toyaka bien. Donc naza bien, naza bien, sauf que nano nalali mpena bien te, nano nalali bien te. Tobeta le 26 na Champagne Bar kao, totiaki yango kao, elekaki elengi. Le 27 tobeti, le 26 na Champagne Bar na ville, le 27 toke bo terrain Mefa na Lemba, eki elengi. Le 28, le 26, le 27, le 28 toke Esbai. Le 3 jours ozongaka ntongo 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 ntongo, toke Esbai na deuxième anniversaire ya confrère na yo David Nsala na Kel Boule Mag. Tokendaki kuna, toniati lisusu, ayaki kitoko trop. Nakenda venu wana kala po papa chéri avandaka na venu wana ba 4 à 5 ans boye. Nakenda venu wana kala, ebandeli nanga wenge, ayaki na face na ye kaka pa mokolonga en famille na ye, camarade na ye papa chéri Gim. Alors mpe wana tobeti concert ya David, anniversaire ya ifale ya tofele, mais anniversaire na 20 $ po lupango wana ezaka neti bapourtour ya imana. Tala monene ya parcelle, tala bapiscine ya na kati, bavip soki de na kati. Concert elekaki bien, tobeti bien, bato basepeli na papa chéri, tozongi na so mpe bien, voilà. Ok, merci beaucoup baconseil. Wa oyo soki ka signature moko papa chéri asigné, barépondre nango bato okoti Kermesse Invest po tout eza na mesa, tout eza prêt, bakaleli biso 2 jours le 3. Donc soki kaka basi papa chéri asigné plan wana, toki Invest le 3, toki tekisa bamama ti dernier bière ya suka. Po so na kermesse tokata 7, faut teka bière oyo ya suka, oyo moko obomaki mpo mela, faut teka yango, nsima tobimi. Ok, merci beaucoup. En tout cas, c'est par rapport à événement et puis les actualités qui se déroulent. Et pourquoi pas tout bomba. Donc, tu as répondu au lobela. Mosaka, bonne évolution orchestre. Carré, tozobeta, tozo opérationnel, tozobeta, torépétaka mercredi, jeudi na collège Boboto, tout droit kaka ya pont ya saute mouton ya 24 novembre, na justice wana kaka na pointe. Donc torépétaka wana, toza wana mercredi, jeudi, lobi repeza, jeudi ezire pe yali oyo totikali tozobeta na kati ya semaine. So tobetaka ti balundi, bamercredi tobetaka. Donc évolution bino orchestre, makambo tu totala kaka lokola demande eleki offre ebele. Ntango soki kolala kolango, on sait jamais, on sait jamais, bolongo boza na bord na ntongo, sepeli kaka. Ah, en attente mpe boye, omona mpe tozeli ti eyebi mpe te makambo yango. Foi na foi, foi eza abréviation te. Foi elobi ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celle qu'on ne voit pas. Okobengela omona imagination ye na réalité. Foi toujours na foi. Oyeba mama Congo bololo baki na foi, oyeba naoteka Congo bololo pays comme Zaire, jamais bateka Zaire bololo, baka na eliki yake pays ozonga Congo, ezonga Congo. Foi na foi, za na foi. Mama bateki bakongo, bateki Congo bololo, za na foi ya bafrère na basœur en Christ. Jésus abaki: "Je reviens bientôt." Tobotama, bapère so babotamaka, bakoko so babotamaka, rien, mais toaka na foi ke Yesu akoya, tosambelaka kaka. Biso toza sûr que album ekobima, tobetaka baconcert. Papa Chéri aloba nanga mosaka, yebisa bata bana classe batangaka mpona interro na examen te, batangaka mpona vie. Ntango okutana na bato, batuni elongo na nzela, classe ezala wana te, interro mpe ezala te, examen ezala te, mais yo nde moto kozala ya na profite mpe napesa badiplôme tout po bao tozwa diplôme. Mbote ebele napesi mpe la pulga, moto na nga la pulga, moto na te atozwa bip na ye, napesi ye mpe bambote na ye quoi. Vraiment merci, merci. Kola pambola la pulga na eloko osali ba étudiant, eteyi biso quoi, ke classe eza classe passe partout, il faut otanga. Wata azwa ne diplôme, mazwi oyo azwi oyo mpo apesa so bato mposa bwa kotanga. Na mwi ve nanga Pacho Panda azongeli chike, na mwi peti nanga bina fili azongeli chike. Nga mo mpe déjà nalekeli lobi, nasala inscription na ngai, nakanga deya diplôme, nakesala inscription na université malgré natanga na ngango, mais nasala électricité na ngai. Mais soki namoni mpona nabakisa so moko, parce que on est des éternels étudiants, on apprend presque tous les jours, classe eyaka na retard te. Yango congolais, soki ngo kabile obomba mbongo na palais, koluka no baplafond te, koluka no bakati bafrigo te, zwaka livre moko bakomata mosusu droit judiciaire, pouvoir judiciaire, code nino, ozwika 1000 $, otie na kati, okokuta yango. Totia na salon, bato batangaka te, oyebi te. Songo songo bomole mbongo bombaka na livre, okokuta nango. Toza babon lecteur te, toza na culture ya lecture te. Makambo ebele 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 elekaka, fo toyebaka makambo ebele ebele elekaka, toyebaka. Père moko apemaka boye, aki savant, apempe na bula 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 bula. Ah, c'est kaka bamachinisation wana ke machine ezoboma mokili. Apemi abula bikolo, bato basalaka bilanga na batsengu bapau bazokemba. Tokosala eloko moko te boye eede bula 15 personnes malgré chômage, mais bula 15 personnes, motu moko asala yango nde. Mpe wana Nzambe ainspira ye savant wana, avanda, otala likwanga nzala, otala likwanga nzala ndenge abenda mabele, likwanga nzala ndenge abenda mabele na ye, nde esala mobeki ya agent babengaka danki, oyo babengaka caterpillar, azwaka idée ya likwanga nzala. Oyo mpe asala VW, asinspira na ligorodo. VW basango, tala yango bien, ondire ligorodo. Baame baexplikaka bangubuka banyama yaka bilonga bakar ebele, bilonga banyama ti bongo. Yoka avion, avion elobi nini? A comme appareil, V comme volant, I comme imitant, O comme oiseau naturel. Batangi donc appareil volant imitant oiseau naturel, donc badoka ndeke mpo basala avion. Soki natunaka moto asalaka avion na bato, nalelaka 100 fois na bango na secret na bango. Oyo ayebisaka bato nasala plan moko kati ya mai, etambo na mai na plan moko epumbwa likolo na bato oyo bayebisi no veti kotanga bayakata balivre neti babengani bamasani, batalaka ye, bayebisaka bato asalaka sikpe na bato. Doma mosusu fokamisa bato balaki balobuli album ebimi, ebimi oyo biso basombaka, basombi oyo biso nde bakosomba na bamuka na bonne musique congolais. Alingaka eloko ya congolais te. Tala kaka, ebisa mare na pale, mama aza te, mama pene ya mama ya biso aza te. Eza mare na pale, mais moninga mene nasala babulo nanga batv, nga gaga na préféré je mosusu nakotindaka lar te, soki pana babesoin non, na préféré osala ata mwa macaroni moko na libanda, otekaka macaroni, otekaka na mwa maki, mwa banini, mwa bajus moko ya la pembeni, mwa mapa ya la pembeni ya mosusu natindi te, bamaki yango koaider. So opesi kaka mare atiango lelo 2 jours ebele, okuta mpe voisin na bino ando atekela oyo te, bakomoteka même biloko. Congolais atekaka biloko eza oyo ya voisin, yango ye atekaka. Donc abandi polémique na premier jour. Yo osali salon bar ya ye, oli asala biloko contraire na yo mpo boyokala bien, boyala zuwa te. Ye aosalaka salon bar, masalisa mosusu ya kano koleko oyo bozange clientèle nosi bamesana na yo. Misusu bayaka, bafutaka na mwa, misusu baza babone. Alors kama ozozwa bato, ozozwa bato te, likende babiloko ya kolia te na classe. Soki nayaka na lipa, yo yaka na mateka na nguba te. Soki nazoya na lipa, yo na lipa, tolia nde. Papa Chéri atalaka ero mpena bakongoli bana besoin nini, ero bana besoin nini, pani ati plan yango, baplan erataka te, babord na ye erataka te. Soki ameki kaka tsa, bato babosani na bango nzala 15 ans, esila na bila ya mokolo moko te. Mwa mpe koki osisana mpe kwanga te, sa 200 ya 1000 francs te. Nzala yaki makasi te, nzala yaki makasi, toliaka su bien te. Ata tokomopona na biso, bopona na album, bomopona na nzemba Mosaka, nzemba Roger Ngandwa, nzemba nani. Balle de match eza eloko ya kokuba. Moi, j'ai eu la chance ya koyoka yango, nga na palais wana. Bolobaka mosaka azoloba boye po asalaka wana. Effectivement, malade akumisaka hôpital abikela. So obika pa kumukanga, olokumisi koleka clinique. Ngai nazwa vie wana, mwa vie nanga ndambo nazwaka wana. Donc makambo namoni na nde nazokela banzembo na biso, j'ai confiance, ouais. Merci beaucoup. Oza na confiance. Biso mpe baoyo tolandaka, faut tozala mpe assuré. Olobi na biso tozala na foi ke ekobipesa. 10 ans déjà yango oyo sans album, bozo évoluer comment, bozo vivre comment? Et subitement même les musiciens oyo bazalaki mpa na bino, lelo bakomi kolongwa moko moko. Vie kofer omo ozwa bango, omoni te wana déjà bakomi kobwate bino par rapport ya carrière. Si neti musicien ni alongwe mpa na so, bazwi nani oyo bazwi ntango musicien nani? Yo moto ozotuna. Tuna eza ya ngai. Wana lokuta. Ngai namona capitaine aodisite na libitre, namona mwana biso atuna papa buka lupango, namona na classe na totu ngai na professeur tobebani mpona question. Bongo ndeni bino buku ya bino yaka mituna ya bino, baréponse ya biso. Me moto atangi yo, ngai nanga mise bazwi ya biso te, nayebi te. Yaya kolongwa musicien, bon, eza chance. Otuni aki de trois premier musicien alongwa orchestre songolo po akende orchestre pakala na 1960 na bazwa likanisa koboto te nanga. Kombo na ye Viki Longomba, papa na Awilo Longomba. Alongwaka OK Jazz po akende Africa Jazz. Na OK Jazz, Lwambo abandaki koyemba te, abetaka guitare ya bana ba OK Jazz. Mongongo ya Viki, likembe ya Lwambo. Mokolo alongwaka na 60 na Kopa Poto mpo bakende beta nzembo ya indépendance chacha, alongwaka na 60. Donc elobi nini? Kolongwa ebanda kala. Orchestre otangi wana, bamisana mpe balongwa, bakenda mpe orchestre bato mosusu. Esalama nango. Lola mwana butaka mpo otangi, akendaka zaiko te, boye te. Donc bobusela alongwaka orchestre tu na Congo aussi lota pays. Ezaka ndenge tozotambolela bato tout oyo to amemisi na poto, ata moko akokima. Nakosi falaki na mise poto une table. Bapeti nanga babigi to babili na sente, bakima te, bakenda kuti bakima te. BCBG okimi pipi mobimba ekima biso te. Maison Mère, le marquis wuta bamisa Maison Mère te, bakima te. Zaiko famille de etikala te. OK Jazz, batata na biso OK Jazz nde baza na bakima na batikala na poto. Orchestre tout Afriza, ndenge omona bavive Modero, moto abanda moni mosala bosala oyo kobimisa bamusicien, moto abandango Modero Matabisi. Modero ayaki saxophoniste ya Tabu Ley, aloko baanglais, français, président Tabu Ley na bolempe bazénith. Akima Tabu Ley, atikala na Afriza, akima na États-Unis na Tabu Ley, atikala kuna. Bave Shaba batikalaki, bave Jepar. Donc orchestre moko te bato bakolongwa te mpona disque. Lokuta. Orchestre balongwaka mpona mambo ebele. Orchestre balongwa te soki moto osala leader wana azala, bakosi yo. Ezali mpo tobisa disque te nde bisa bakima biso, non. Et puis na baorchestre, moto oyo okima faut bangaka komone leader. Papa Chéri alongwa BCBG, oyo bananga alongwa wana, aka mpe na Victoria te. Metaki na Victoria, alongwa Victoria, boloba te mpo Victoria sikoyo to banini vieke ezalaki na gaz te mpo ayaki na Victoria. Oyo alongwa totangi aka na Victoria, asala 6 ans na Victoria te, malongwa bobeta lisolo nango te. Mpona sono force artiste bashai ngenge ya biso azalaka pa Jolino te. Ntango alongwa pa Jolino, bobeta lisolo te. Mais mokolo alongwa mpa na biso nde il faut koma lisolo. Mpona sono keno toza na gaz na pétrole. Masa nano otangelo Jino Caporege alaka mpa Kolombani, wasenga na Matete. Ntango alongwa kuna, bobeta lisolo te. Mokolo alongwa mpa na biso nde bobeta lisolo. Abraham azalaka na orchestre moko te, mais ntango alongwaka, bobetaka lisolo te. Bafuji bayipa do akoma te, balongwaka kuna, bobetaka te. Mpona soki Wenge eza Wenge, na Wenge eza tremplin. Yaka denda kenda konage makasi na wana nage, tokokangaka mutu te, tokokanga mutu en otage te. So omoni ke ekoki nango te, balibala te ekufaka. Mwasi sotuni mwasi, tozwaka faute ya mobali. Sotuni mobali, tozwa mpe faute ya mwasi te, mais libala ekufi te. Donc oyo akolongwa, alongwe na ye, mpo ekolongwa ebandi lelo te. Natangeli orchestre tout bakimaka ya mabe kutu, po eva makambo akolongwa, makambo kolongwa ebanda na mabe. Afrika Jazz eke poto koaccompagner pays na table ronde, bamisie tout, baTabu Ley, bavikilongo, bango tout, baRoger Izeidi, bavie Brazos, basangani, balongoli leader, balongoli Grand Kallé bule. Sikoyo kolongwa ebanda na koloba moto ve viki alongola awa, mais deuxième moto alongwa, bamisie balongoli leader. Ezalaka, mais basala yango na Afrika Jazz, esala yango. Donc kolongwa kobeta yango lisolo te. Satana Nzambe bakabwana te, ebanda na lolo eza te. Kasi oyokaka Lucifer oyo obengaka Satan. Ange de lumière, beau gosse, alekaki Jésus na beauté, mpo Jésus azalaki attirant te. Oyo kaka babengaka Satan, Lucifer. Donc azwa nkombo ya lisi ya Satan ntango asopozaki, azwi nkombo ya diable ntango akosaki. Yango alobaka menteur, opposant, mayaki attirant koleka Jésus. Makambo wana Nzambe, la séparation, ça date de longtemps, pas ya dernière pluie. Donc ndenge olobi mosu bakomolongwa bino mpona disque, non. Non. Par rapport ya boulot, 10 ans sans album, nako kovanda pena lisusu te. Namoni ke no place oyo mambo epesama te, rentabilité eza te. Normalement il faut nalongwa. Nga aza nani? Nga naza porte parole. Yo oza porte. Ka ndenge oyeba biloko osomba lomona yanga te, pa rentabilité eza te boye te. Oyo tokutu ya baluka te te, yanga oyo mibale oyo yanga balo omoni yanga. Sikoyo rentabilité oyo toza na veranda na par rapport à bamusicien. Nga kutu soki porte parole, nazovivre bobo. Bamusicien, vie eza mayele na yo. Bozwaka mbongo ndenge moko. Gaga kaso na cameraman, yo kendeke te, ozolia, osala bapete ba 100 $ par jour, mais cameraman na biso azonga ne ya ngandali dame, ameli bien na 2500 kwiti moko même koyi te. Yake na yoke na shaba, osomi Thomson 20 000 francs, 40 000 francs. Ye asomi Thomson yango na coin 10 000, nani abomi 30 000? Ye te. Siko soso organise vie, organisation eza ya motu. Nani azose retrouve te na Wenge? Nayebi te. Nga mona miso baza nango be, batambolaka bakare na bango, bafutelaka mosu, afutelaka na ye aya na kare ne. Bana batangaka. Yo lingi tokóma neti biso, tokóma neti baleader, biso tokóma na balare neti te. Nzinzi ya mayele amelaka masango akuti likolo ya mesa na verre te. Na verre babome, bayeba te nani azoyiba, nani azosomba. Soki na place zwaka ya yo yango, soki olingi bapression yango, bato tu bakoma baleader. Tala baleader bakomi mikolo, mona nzembo eza te, leader aza na générique, leader anini, leader navanda na macampagne, nasomba lupangu. Nga bazokoenvie papa kiti ya chauffeur, bavanda nango motu moko, bato mibale te, osala accident. Biso mpena rentabilité eza soki bon, biso obetaka trop koleka baorchestre ebele, tozanga rentable te ndenge. Maintenant nde tokóma na problème ya baproduction boye, bino bozobeta kaka, c'est toujours par rapport Nakosi te, natangeli yo baorchestre ebele ebetaka na mwa mo mbala moko, mais natangeli yo le 26 tobetaki na Champagne Bar na Gombe, le 27 toke terrain Mefa, le 28 toye Sbai ote. 3 jours ekangama, 3 jours ekangama, kasi toza opérationnel, tozobeta te. So tonda kobeta te, mais tobeti le 26, tovandi. Natangi nano date le 3, le 28 na le 3, combien de jours biso tozobeta? Orchestre, le producteur bazalaka te mpo bakongolo binera, bakombata, bakotisa bafere, baboma bafere, nini, bamane elala. Mais biso oza opérationnel. Nzambe abaki pai eloko eza te, so mwana nanga tie lokolo ekopesa mele. Biso oza ya Nzambe, tobetaka ndule, tozwaka mwa 1000 francs na biso. Tozoluka tozwa ebele mingi, soki bamillion te, mwa 1000 francs tozwaka ekoki nango, ekoki nango. Ok, merci beaucoup. Déjà, c'est par rapport à votre programme, on évolue très bien. Donc, restez vraiment branchés, scotchés sur Erli Chikeva Kimbangu TV, chaîne Ezara Moko Vie. Ba méthode nini osalaka po toujours ozala kaka na BCBG ya? Quelles sont de méthodes oyo utiliser pour ozala toujours pembeni na JB Mpiana tant que porte-parole? Po ebele tomoni ke ebele oyo bazalaka so na baorchestre te, balongwa. Donc on ne peut pas citer le nom po esala pene. Pressé, pressé ezolongwisa bato. Kokóma omona nga mosaka, omoni nga na nzela mbamo, oluli mpe vi na nga, oyebi nde na ndira te mpona kóma bo. Nga sali baémission na bagandela, bosomba bilamba, bozolamba, bosomba bamadesu. Nga sali émission na bawenze, nasali émission na bazandu. Pusu likolo ya ngomba emataki yango moko te, moto moko asalaki befort emata. Nasali baémission na bazandu, nasali baémission ya bakolo mpona kóma mosaka. Il n'y a pas de sacrifice de prix sans sacrifice. Papa chéri na Wera babetaki lisolo mona nini, baofode na bataxi, baokanga bango baketch, bamata bakamia, bafufu. Baleader ebele ya musique ya lelo baza nango na lisolo yango te, baa na lisolo yango te. Baa kaka nasalaki vocal moko, nakomi na Gombe, nasalaki vocal moko, nzembe moko lokuta boba, nasombaki lupango na Limete. Bango balingi masolo wana yango, baye na bafaux vent na ndule. Soki bino bolingi bato tu bakóma bongo liku, non papa, lalaka pongi no à l'aise. Nga lalaka pongi nanga à l'aise, nakota mina alali. Mais ebele va bakota mona soki asali bongo te, sata bisi okobosani formule yango, zwa na 54 film, mona motu azogangaganga na bapale. Mais nga mpena na ronflaka na nga, donc nazwa oyo nazwaka ekoki mpo nga nasala effort, nazwa Nzambe azopesa nga, azopesa. Naboyaka koforce vie na babulo na biso, na babulo tu ata ya bino. Il y a beaucoup de masse na bachroniqueur, toyebi na bachroniqueuse, babebisi boulot, balingi nzala te, balingi piaka te, bakóma batop top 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 top. Akendaka Poto ere alingi baambassade wana, ekóma lokola bapoche na bango, bachroniqueur na bachroniqueuse mosusu. Mais yo olingi olanda yango? Ah, yo sala ya yo, remplir formalité nyonso bakopesa, bapesi, barefuse, barefuse. Biso osalaka, tokendaka malembe malembe malembe. Ngai na États-Unis, motu moko abetelanga te na mosala nde nakangi, ozotikalanga. Donc effectivement nazotikala, mais avant na ya otindelanga billet te. Ozali papa chéri, ya nanga so olingaka, bengisanga te, na ozonga nanga, parce que nayebi nde nazwaka 1000 francs nanga, natambo nanga makolo awa te, nazwaka 1000 francs nanga, navivaka mwa bien na ndenge nanga. Jour nanga na yango, nga mona okendakendaka, betabeta batu nanga, nga moko nasengaka opesa permission, nakende mpa nalingaka, nake na ye nanga. Jour mpe na bana lelo nasali trop, nakoti na bureau te, napemba na mikili libela nga kaka, mpo naza na pouvoir wana na mwa 1000 francs wana. Kenda miso olingi nakende mikili na une semaine, bofacilité nga tâche ya mbata, naki. Donc naza na mwa stage wana, osengaka permission parce que nasali trop 26 ans pembeni na papa chéri, fidèle, respect ya boulot. Ngai na namona pire mokulu te. Pire mokulu aza kaka alingaka boulot na ye. So olingaka boulot no te, pembeni na ye oza pire ye te. Ye okuti nga na osala émission na Gloria, loka tobengana ye na bino tala sisi mbambo na ye na bino na nazwi petit déjeuner na nga te, mais boulot moto epesaka petit déjeuner wana. Ngai mona père na nga mécanicien, nakutani na bureau te, bakende mama na nga mariage, car moko ye père akoti na se na complet veste, mare agangi abi te na liputa oyo olati oyo na mapapo oyo, mosala moto esombaki yango, na complet veste mosala esombaki, soki ebebi na kota mosala na regretter nani. Akoti, achangeaki elamba, eteyanga, epesanga notion ya travail. Namona père mwana quartier mosu anga kufa, ayaki cultivateur, atikeli bana netsengo oyo asalaka bilanga, bana bafasha nde toyebisi bato na bayolo banga, bato bazaki mbongo, abi te, babengi nga, abi te, atikeli bino mosala oyo elesa bino, etangisa bino, bapesi bino travail. Nga mpa nanga boulot, nanviaka nanga bato te. Nga leka na Amer, zonga na Cadillac, yaka na nani, kende France na ntongo, zonga na poko, etali yo. So mena pesi so zuwa, omona neti nga naleki na kopesi so, omona eloko oyo olataka wana, naza nango, omona nazala na Nzambe asalanga bagrâce wana vrai noko lisusu. Donc nakopesa mpe jour, omona komo yini nanga memi, tokendaka bapotango ntongo pokwa naka bon. So napesi so zuwa, nakopesi so. Donc mpo Nzambe apesi ngaka grâce wana. Jésus abotama na ndako, bameme atika bamaternité boye te, mais Hérode atinda baboma ye, baluka bato ya maternité te. Mpo na Jésus batinda baboma bana to bainane mabotama ndako bameme pale moko, ndako bameme ya nini, ndako moko bameme basumbaka sans contrôle, basumbaka sans contrôle. Jésus abotama wana, mais loko azalaki na eloko ya Nzambe, baluka ye papa or oyo babwaki na potopoto. Soki nango nagambela etekama, prix wana baor okuti kuna te, prix moko te, basukolaka boye te. Biso toza baor, toza na potopoto, toza balibanga, toza badiamant. Omoni neti diamant na maboko ya bebe, akobeta nango bile oyo ya moto esomba chikapa boye te, yo moto esala force ya chikapa na bambuji mai. Nga za ebembe baokunda lelo mpo balela yango lobi. Nga ko néglige nga lelo, mais lobi oluka nga. Ah, donc naza na nga pressé te, pas président na nga, aza fidèle, asalaka boulot na nga bien. Bandeko to biso eza te, monoko na nga mo eleki bandeko. So nalobi concert le 3, toke tokuna plein, tokobeta le 7 plein. Donc 10 ans, elobi ata gentamicine 10 ans, ozobomba motakala na biso kitoko na télévision. Mosaka nasepelaka toujours mpe propre kaka. Nasalaka mpe émission na bato bayuti poto, baye lelo. Nasalaka émission na mosusu, bagrand tindaka biloko, navandi na plateau, komokamwa eloko grand naza nango, akuti yango mpa nanga. Moi, j'ai vu comme ça. Ok, merci beaucoup, Gaini Tchikeva Bobi. Toujours contrôle et pourquoi pas Amida Lopez. Vu par rapport à ma voyage, pembeni ya JB Mpiana, aucun voyage, idée wana, na ba dire ya batu. Ezalaka kotombola yo to kodénigre yo? Par rapport à voyage nini? Na quartier nobi jo mabeta 20 états na États-Unis neti nga. Toyo na cameraman, nasala 20 états na États-Unis neti nga. Nasala 20 états na États-Unis. Pays ya suka yo yaka nini na mokili? D'après yo, pays ya suka yo yebi. Mpona mo questionnaire oyo ndenge cameraman mutu atuni. Aza mpe moto akoyeba te. Natambola 20 états na États-Unis, 20. Akomi kopesa so baville. Nakibuti Turquie soki 4 fois awa. Nakenda ba Irlande, nakendaka Dubai, na Dubai kuna natindaka bato. Baturquie natindaka bato. Ozoka voyage ndenge nini? Oyo tu mobali azwaka, alukaka nana. L'essentiel. Soki bapesi bino mosu, bosala esprit, bosenga visa ya Schengen, bobenganga na somi bino ticket, bokende bino poto. So ozwi visa bino de na bino ticket na koke poto, namonanaka nango. Non, moto ayebi ndenge avivaka na naza à l'aise. Nzambe mpe asalanga grâce na ndako na nga, na mwasi aza na 23 ans ya doki. Ah, Belgique, 2 mois ti nazongisaki poto, 2 mois nazongisaki na yaka so 10 ans natindaki poto. Après 2 mois, ndenge aza na obengisi na septembre po azonga, po asali ya 2 mois ekoki, natindaki ticket aller retour kaka na mwa 1 kaka nga nazwaka. Donc narêvaka masolo ya poto mpo nanga eza ndenge moko ti na bato tu balukaka poto ti eza toza ndenge moko na idée te. Nga vivaka ya poto na pale, so nalali na gonfle, moto akwanzanga aza na doki oyo oza na mwana te. Mwana poto doki oyo akotyala monoko wana, olobelaka ebele wana, moto akotia na gonfle mpo na gonfle pam pam. Si so aza te, na gonflaka te. So aye, na gonfla pam, ndenge obokoli ngulu oyo akwanzanga mpe mokusa nange etambolaka ekwanzanga. So abandanga te, ah esala bon, moto aza na doki. So ya 23 aza bokokani na doki, so ya 23 aza te na doki ntango yo na cameraman gaga make baspe na bino bobotana na basa carte électeur, mais carte électeur koko na mi mpa nango biloko na sokoli mpena oti pati na pa telefone luka peti mona bandali nga te. Singa babembi bakare nga bakupe vande bajeep vande na ata wana te, neti jeep nasombi semeki na bino wana kaka wana nga moko oyo ezobula mpe ezobula. Donc na pose ta na kina oyo bato eboni baangle mpe jeep ya ye moko aza nango te, anotiango parking, bafuta kare no moko, lopango na bino moko ofuta parking. Ezalaka bato ebeni na miki, tokenda banango na kare te, ebele métro TGV ti pa yawa. Soki nga na pera bakare oyo 35e kare na Kini, pera kare na Kini, pera mabele na Kini, nasala bango bato basalaka na poto, nasala yango awa donc na somo nango te. Me bana poto bayaka atambola bato oka 17 na nasala yango te, atambola bato neti soso akota bane na pokwa nga te. Nga masaka babengaka ya nazoya na mwa eloko na oyebi te, bilambo toko tuna olataka, naza na yango te maka na France. Alors donc naza na somo ya bamakambo mikili ndenge mona bato. Nga aza na mwa bandenge na nga moko, nga na valise na chambre ya bilamba na ndako, chambre ya bilamba okuta tanso ba 174 sapatu ba 50. Awa ezala déjà to baancien. Kaka nango ancien modèle nini? Lipapo nalati yango, baleader yango bazolata te, boye te yango te ancien modèle. Soki oyebi nga moke, oyebi nga dimi, oyebi nga dimi, babetelo baporte parole babenganga sapeur na biso, mpo babenga sapeur na bino fo na biloko bamisia makasi baka nango, baweston na batriple sml, bakompla bacuir bilamba tu, babalenciaga, bakeco, babalenciaga, babalmain ezoréunir bamikolo banefs naka nango na ndako. Keco oyebinonga te kaka olingi so balmain, omona bato baolata ba 800 $, soki 900. Tolakisa bango nga sikoyo, nayebi ke ezali, mais sikoyo tolakisa bango. Omisaka mwa moke, bato bayebi nga, bayebi nga naka propre, naka biloko tout, naka na page. Nga camarade basapeur makasi ya poto, nasalaka pa leader ya sapeur, nasalaka, naza camarade ya leki ya Brice Pangi, moto atekaka bilamba na Londres, naleki ya Simon Ngiandu, moto atonda bilamba na Londres, naleki ya Juna Mbafu, moto atonda elamba, na camarade ya Martins Masinda. Donc papa chéri Kolo Yoshi, ye pa lela Yoshi ya liwa. Naza camarade ya Cyril Kina Fumo Moshino, motu nanga. Naza camarade ya Patrick Meka Ombre Jean, do eza camarade ya Trésor Ngando. Do basapeur oyo omona bajeune baolata elengelenge na poto, bacamarade na nga, bayaya na nga, bavia lijabi, basapeur bayaya na nga. Donc bavia ya movoto, nga coopérative na vie ya movoto, nakopéra na le bobo ya na papi le prince ya liboso, camarade ya nanga papi. Donc bana poto balela forme, bato na nga. Soki nde napesaka bango bambote, badédicace, bakangaka bakoli. Soki moto azwaka neti Flori mpo masala nga azwa bakoli, dalaka na page. Et puis nga mokolo ordinateur natikaka mpo nga chemise ya nzela nzela, fo tindela oncle na bino oyo bokumisaka, ntangaka mingi, nga kaka na page. Omoi toki na paternel lefa yoki te nanga nzela ya jini etirete, navivaka bon chemise oyo. Sikoyo luka ngo ntina bémission, nomona yango te. Ah, mais ya Givenchy te, ya Givenchy non. Ok, merci mon vieux. Et c'est Babiloko namona ngo neti vantard, mais nakapena na page mama doki natambolaka na makolo te. Soki naye nakata coupe, na kokata coupe. Soki oye na jeep, naye na jeep, tambolaka déjà vrai. So motu moko fille moko na quartier balukaki na jeep na coupe, banobetelaka fo balamuse, balamuka. Soki na ketch, baboya kolamuse. So nake kota pa boro na na nga, nake mpe na parke, bafungolaka nga porte te, nabota na nga mpe trop te. Donc na makambo na nga ndenge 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 na nga quoi, voilà. Donc nakembaka te, naliaka bien, navivaka bien, balambelaka moti bone na nga, moni balave mwa biloko ya skit. Donc navivaka na nga bien, donc navandaka koko tovandi na veranda te. Navandi na veranda na ngai ti kitoso mosusu azwi yango, atia yango na salon, yaka te mosusu na bwango libanda oyo bakita babomboko. Donc vivaka mpenza bien. Donc papa chéri, je me retrouve omoti tonasoka de na Roger Ngana, 26 ans boulot. Donc naka nanga mpenza posé, nakembaka nanga ti nayebani na bato ebele, nayebi baigor Nzanga Mobutu dernier fils ya maréchal. Naliaka na ye, namelaka na ye, naliaka na tete nde maboko bangi millionnaire, naliaka na Teo Zambota, moto aliaka dollar elala te, baprêtre oyo ebebela kombwa, naliaka na bango, namelaka na bango, naliaka na vie na Son Excellence Molendo Sakomi, bourgeois gentilhomme, Ada Bombole, naliaka na ye, vieux Chacho Mbala Kashogi, naliaka na ye. Donc naza na connaissance ekuba to likambo ya répertoire. Yo oza na répertoire, foya na répertoire. Voilà, papa chéri. Ok, vieux, merci beaucoup. En tout cas, beau comprendre qui bongo, ça c'est Blanchard Mosaka. Ah, mais ma biso par rapport. Vieux, relation nini oza na ba leader ya orchestre mususu? Oyo tokopa olinga leader nanga, tokopere so olingi papa koba te, mama koba te, olinga mwana koba ndeni? Moto abotaka mwana koba, mama koba na papa koba te. Nga so olingaka papa chéri, d'office naza deya ya yo. So olingaka papa chéri te, d'office naza ya yo te, parce que proverbe moko eloba, française eloba: «L'ami de mon ami, c'est…» Donc nga nabakisi yango matabisi etake parole: «L'ennemi aussi de mon ami, c'est mon ennemi.» Mais soki okopera na motu moko, nakopera na ye te, ya na lobango okoti na pale te, po okotini kozwa mafuta osaleka boye oyo nakokufa. Alors so okopéraka na motu, nga nakopera na ye te, opo oyebi tokopera na ye te, kima mpenga, parce que l'ami de mon ami, l'ennemi aussi de mon ami. L'ami de mon ami, c'est mon ami. L'ennemi aussi de mon ami, c'est mon ennemi. Moi, j'ai vu na vivre na parallélisme wana. Et merci beaucoup. Et là, déjà, tout chuté vers la fin de notre émission. Une dernière question, et puis question pertinente. Par rapport à murmure entre toi et ton fils Blano Mosaka. Makambo ya bana, naissance désirable, otuninga makambo ya bana, ngai binga oyebi kota mosusu boza boya na mwana cameraman mpa na mwana, ngai tuni ya bino bana mino tuni, otunanga point. Oyebi nga miziki nga beta na BCBG, tunanga makambo ya papa chéri, point bana otikali mama bana kotunaka ngango te. Mama bana ngola naissance désirable lukezo lwansi, namona ngomba mwana papa oyo te, namona lukuku sampa atuna koma mwana Lwambo te, namona mama Ngebi atuna koma mwana Pongo Love te. Bino bachroniqueur alebona makambo ya sika balinki lelo. Non, eza par rapport. Fallait nasilisa question. Yo déjà ndenge début na yo nakokende okenda korépondre yo ti nabonanga, tunanga mama miziki. C'est que yan, ça ne va pas na. Nga tuni mama mwana yo bota pena na mwana te, cameraman na mwana te, ah mwana moko no ese bana boyenga ti mama mwana bino totuna mama, tokutani na miziki. Messi grand joueur na bakristian na batima mama bana te, batima mama olongo équipe oyo, oki équipe oyo ozonga boye. Donc voilà, question na sauté, non, toke na so mosusu. Ok, merci beaucoup. Namoni mpe na suki na nga wana po question na nga ezalaki yango, fallait nde tolobela yango, mais yo oh. Na mama bana te. Ok, merci beaucoup en tout cas. Et c'était en tout cas bel et bien Blanchard Mosaka, porte-parole de BCBG. Je ne peux pas aussi me séparer comme ça avec lui. Après, ça ce planning et orchestre, quelques dédicaces, un numéro de contact pour bato on a besoin de contacter. Ok. La répétition est la mère de la science. Le 26, tu as Champagne Bar. Le 27, tu Terame Fanalemba. Le 28, tu es bongo Esbaï. Pas te bêter concert anniversaire quel boule mag tout et l'équipe bien pour répondre na rendez-vous kitoko borendre papa sera sincère apesaki bino. Donc les trois nazotelemela, les trois soki Nzambe asungi, les trois tokoki invest. Mais lelo, on dirait notre déontologie musicale ekomi na mwa pante. Baoyo bazobima lelo, nos jeunes leaders oyo bazobima lelo et puis talentueux loka babina file, toujours barancune avec de Fabrigas oyo to toyebaki kena bina file auta kuna. Tant que vieux, tant que père na makambo ya musique, okoproduire bon conseil nini? Bon, naza mpena donner des leçons te, nalingi baprône mpe toyeba bango na musique, toyeba bango na baquerelle te, bakomaka bien, bayembaka bien, mais vitesse oyo baye nango, batia mpe mai na vin, l'eau na vin na bango ya kolongola badanseuse, bachanteuse na podium, esala bien te na TV, esala biso bien te ya kofingana. Eza loi architecturale: chambre elekaka salon na monene te, salon elekaka lupango na monene te. Bina filete ayembi na Jésus, toyebaka ke aza produit ya Fabrigas. Fabrigas atali ndenge nini, toyebaka non, héritier nde moto aki chef na bango na maison mère, eza point barre, ozo comprendre? Voilà, donc bayala mpe baya na bolingo, toya na posa nde toyeba bango na banzembo ke na baquerelle ezanga ntina, esala bango goût te quoi. Baye boyemba, bakomaka bien, bayemba, batika baquerelle ezanga motu na makolo wana. Ok, message na part ya Blanchard Mosaka et par rapport à évolution 4x4 déjà pour finir avec toi. Ah, 4x4 tout terrain eza bien, toyei tobeta concert du siècle, concert événementiel. Tofungolaki, kangaki stade, tofungoli yango lelo, topesi stade chance mosusu abeta. Stade eza lokwa réchaud epona biloko kolamba te, kolamba fumbwa, kolamba pondu. Donc oyo tokobeta kuna, Fally, Ferre, Héritier, baza Bacongolais. Donc bango to babika nde tobeta bavila soki bafungolaki yango. Mais biso tobetaki concert ya paix, ya amour, ya réconciliation. Yango mo toboyi kosala polémique na concert wana na bato to bakobeta kuna, mpo tobetaki concert ya amour, paix, réconciliation. Tozo respecter fermement ya idéologie ya baprésident na biso ya Wenge. Tokobebisa te idéologie na bango ya paix, ya amour na réconciliation. Tozotya mpena kimia na kati ya concert. Tobo kotumba mutu, tobo kokota makambo ya mutu. Oyo tokobeta kuna, bravo, eza ba terrain, eza place bato basala yango mpona bato babeta, eza ya privatiser yango te. Donc bato nyonso babetana na les annales. Totikali kaka ke tosali eloko moko boye du jamais vu. Na tobengaka ko redémarrer monde. Bazwi biso eloko ya 33 ans, ozalaka te. Mololo igima, omona mwana 20 azongisi mololo dazima, mwana 15 azongisi kaka redémarrer yango wana te. Eloko moko ezala ya 33 ans, bayebisi yango motu. To redémarrer monde, tozongisi distinction na bapoint, tozongisi distinction na batélévision. Mosusu babunga, boyebi bango lisusu mpona concert wana. Kaka topesi motu tu lelo groupe azonga abeta stade. Donc eza mpana biso, eza réussite totale. Oyo to akobeta yango, bravo. O Wata, o Ferre, o Fally, akobeta yango, bravo. Mais babosana te ke bayaya na bango, bakulutu na bango Wenge, moto apesi bato tu lelo chance stade ekoma, tozwa yango, tozongisa yango salle, po totikaki yango, totikaki bapasteur batondisa yango te. Stade bazwa, stade Martyrs bazwa ida osala na 1966, mais première fois stade Martyrs efutisama 100 $. Wenge 4 fois 4 tout terrain, nabetela bango maboko chaque fois so nazokanisa lisolo wana. Ok, merci beaucoup. Monde yango wana. Merci beaucoup en tout cas. Quel conseil okoki opesa na Kisi Nzora? Parce que stabilité na ka na ye eza te. Lelo awa, lobi kuna, tantôt kuna. Quel conseil opesa tant que porte-parole? Te, tant que porte-parole te, tant que formateur ya Kisi Nzora. Tant que formateur ya Kisi Nzora. Petit sœur, ti lelo alongwalongwa bongo wana, ti lelo yaka faute na nga wana, sekonda na nga. Nasalaka etan na forme, napesaka edekisi, amela, amela moko moko, abwaka olia, amela tikala misini, amelaka longwa misini yango mpai to nazokenda ndolongwa kaka. Esalanga mpasi naonga napesa bato tikala misini, so bakuti bapese amela po atikala, azwa mpe stabilité. Biso toza nango nzora skin kolongwa longwa longwa boye ekitaka motu, moto aka na confiance na te. Soki babeta lisolo orchestre, bato banobomba mpo oyo bayoki na yaka kolongwa ne kaka. Donc osali yango trop, ezwi nini? So lupango moloka te, bazolongwa pampamba, bafingaka ko lupango oyebi kuna bakumelaka te. Moto akokota lia na bulia kobomba garantie na ye. Donc esalaka bien te, azoboma image na biso baporte parole, azosoka biso soni ya bilongwalongwa wana. Mais biso bandeko na ye, toujours trois personnes na Sankara ekuta Mosaka, Roger Ngando, mpo bayeba biso mpa toza yango. Musicien akoya na elelo, mais baprêtre bapesa biso confiance koleka bamusicien mosusu, po abiki non, awa awa nazosoka na fidélité, awa nazosoka na infidélité. Ozomona so batieli poison, omela miele. Oso batieli poison na miele, omela nini? Question mark, question interrogatoire. Ok, plus vite, quelques dédicaces na numéro ya Tshombo en tout cas po tokabwana. Numéro nanga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Mais WhatsApp nanga eza 081 808 287, 081 808 287. Napesi mbote na ya Wili Siongo, producteur, grand producteur na vie Niboma, na vie Luciana, na Nzambe, na Jésus, na papa chéri, na Tete Ndai, na Wili Lumi, na Frappe encore, na Ben Olondo ACP, toujours en avant, na président Ali Maimona Anadek, toujours na mère Ono Lubaki. Bozala bien. Mpa na selobi mabe, bolimbisanga. Mpa nalobi bien, bobetelanga ata maboko. Mpa boza, bozala likonga baleki na ngai, baya na ngai, bandeko na ngai, bozala likonga ya minute na heure na montre, mpo bayeba yo, bapesa valeur. Soki oza likonga seconde, otambola pamba pamba, bapesa valeur te. So batuna moto heure, ayebi 15 30 20 secondes, to kaka 15 30 ya petit taka petit na nzoka akomi ligwa egwa seconde. Nani apesa confiance? Pardon, biso begwa heure, tobumelaka mwa place 15 na 15, obeti une heure du temps, nazaka. Ah, merci beaucoup. En tout cas, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était bel et bien Blanchard Mosaka de BCBG, de Papa Chéri, Chube Piana. En tout cas, restez branchés, scotchés sur Erli Chikeva Kimbangu TV, chaîne ezalaka moko. Devise ezalaka abonnez, n'oubliez pas la cloche de notification, likez, partagez, commentez. Ba suggestion na bino nde pusaka musana biso kende liboso. Un grand merci aussi à Fabio Lima Yele Jonkia Carte Suka pa. Odile Manzaka Nzaka, mama si Nzambe CP ya mboka. Mutu na ngai Odile Manzaka CPI. Mwasi Nzambe yebika nde todevelopaka, mais il faut nakota terrain mpo na ye mwa kala. Ozokaba wana, bomba mpe ya ngai. Nasi natali, nasali 5 conseil na otalo, bomba mpe yango dile. Odile Manzaka Nzaka, ma mwasi Nzambe, sepe ya mboka ya yo yango Maga Shuma Vinga, poitrine électrique, Shelaka Fumpa, Florbi babi toujours yo à la pointe, Rit Falanga, mwasi mbongo mikolo ozosolola nanga vraiment bien te. Christian Mia le pétrolier, babi pétrolier ya ba Christian Chassel Mbemba de Midie, l'homme de Kingakati, pourquoi pas Willy Moucheni via Bapeti na ye Jos Mania Malika, toujours pembeni ya Jimon Paradis. Donc retrouvez-nous prochainement avec un nouveau numéro. Ciao.